faut à respecter mobali. Mobali il faut linga dans ça aimer. On dit ça aimer ça passe hein. Et ça passe pour le lobango, ça facile mais pour pratiquer. Mibali va pratiquer. Bah on a ça charge beaucoup lourd aimer. Aimer. Donc ils ont réciproque mobali il faut yo linga moi c'est respecter yo. On peut kende bien, on kende malade, mais t'es dans moi ça soumise à respecter yo. Donc moi ça le rolobaté, moi si cuisine, moi si bana, moi si ni donc moi ça la droit rolobaté, moi ça la droit au téléphone prêté pour nini. Bible le que moi c'est à respecter mon bail, à la soumise. Non. Nous avons veillé moi le vie na biso. Alors bien. Bolinga basi na bino lokola bolinga ha bolinga bino moko eza lokola soko omoni mobile soko ozo mininga yo moko na soko olinga mwasi na yote yeba ke mwasi na buta na mukanzi na yo eza nzoto no mo ndo sa nini ozo mo nsango pass parce que mwasi ute pa na yo za edi pa aye pour asunga yo za chef ya za gérant il faut on linga pe gérance na yo kwa ça pe musala nini malam mais ana photo na éviter ce qui pèse et ça problème nini donc awa basi mona kuna ba boyani o kuna bakabwani pona nini musupa za mbongo tellement mobali bosa pe place moko mobali za 1500 moi si kuna msu 2000 exemple basi musupa za exemple basi musupa aza mobali musupa za ne pe alinga moi si na ebe tellement que moi ça monique mobile na nganga mingi e ko ba makmako ako ko maké mobile na ye o ke salaire komi salaire komi la e komi ko lo bana ngai te na za bongo boy ko bota yo ya za na 1500 yo demi moi o de la soumise pas mobile na yo exact parce que yo les na salaire donc ce monsieur mais mobile azo lingo penza mais yo moi si oza soumise. On m'a dit que les cabos, mais c'est pas quelque part, il faut tous dans la soumise et pas mi bali. Ceux qui m'ont pas respecté, yo, mon pas linga yo. Moi, je pense à la soumise et c'est la simple. Et c'est la simple, maman. Merci, maman. C'est une émission entre nous les mamans. Si on a un bébé, papa, la côté la ligne, maman, si on a un petit pasteur rocher, il y a aux amis, maman, parce que ça entre nous les mamans. Mais là, le roi n'a su maman, qui a sa maman, non, ça n'a pas mis le pour papa, ming, maniki, non, moi, au pécitor, moi, ming, la côté, papa, papa, mais maman, niki, le lot, la photo, basi pe ba comme on a comme niveau, moi, on a du bail. Au moins, la peine moi, si avant, on a pas était. Mobali AYPA. Donc que ça blanc de mon côté, on va faire la poété parce que comme tout le monde que YP salaire que ça pas ça quand na tika na pe femme sele qui gagne kuta mobali bala on monete utazane bien bonga sur la tika linga monde esani. Et comme appelle la maman minga ebi que oui, papa boye ba kibiswa moto za ba kyoto uti on peut bino. Ça m'a sala kibiso photo dans la femelle le photo et des bino. Mais est-ce qu'on peut la maman mususu na photo pe po ndema yo lobby salaire monsieur les qui a papa to salaire les amoko yé papa mo mimona ke asura saka na pa ke ikutwa femme sel kutu ofta ngambongo na ngabwe mama niki na mama pe oyo ba komo kosa na ke moi c'est là ka moi si faza la soumise à mobile na même atoza présidente ya mboka même atoza nani nini poko ba mama pramoni o côté la limba mama c'est normal biso ba mama za ka bon mais ba mama pe mususu pe ba kompe ko se tromper ba bana nzambe pe pona salaire pona ba camarade peut-être influence a kompe pe o koma netika ke ndengma mobile abi oye pe o webi ka so sa ngani ko kena yo kutu no tika na femme c'est ebike no ko salaire na nga bien ndeng na una place ya okena mobile ti o ko lo ba peni na ba mama ko mo sana ko Malina, merci pour la parole. Il y a le bin dans souka na bike. Basi mi soupe ba koma aza mo popala lingi na yé. Mais yé abo so omoni na mobile. Bon ba tama mi pesi pa na mi mobile na linga ngami ngo sa ba buzoba. Ne mo ba mi soupe basi mi soupe ba za pe. Amoni ke po ape e des ana ngo mingi. De ayo koma na ngo mingi ba ngo bota na volonté na bango te ba bota ko na mbongo. Abota bana 10 5 na mi bale différent po ebike l'état au foot eza ma déjà charge. Un jour, papa na bango simela mwana sikaba ene okatana e koma simela mwana pona ni sha oboko na bango teza pe lisumu
tant tozobota eza mpona tozwa soin ya bana oya teke azobota mpona mbongo femme mystère eza mabe femme mystère eza mabe tala komo femme mystère emoni esone femme mystère donc oza sere oza yo moko oza na soutien te eza mabe eza mabe parce que mingi bazomona mbongo oyo leta azopesa biso mbongo azopesa azomona lokola neti mpa na ye ekoki non toza mokanda na yo sala na yo femme mystère na yo bambongo apesa eutaka babiema na kia bato bakanga mosusu le mosusu moto anasaka banda ntongo ti pokwa bazokatima mike bazopesa biso bazopesa bafemme mystère yo osalaka oza na mokanda osalaka tovana na ndako oza na mbongo ebike ngai libala mpenza atoka te nakende na ngai na bana na ngai mpo femme mystère ezofuta mobali zanga na coin moto aboti bana ngo eza ye olingi te kaka mpona mbongo kaka mbongo eza diable mbongo eza eloko mo eza diable eza diabolique mama mbongo omoni bafemme mystère wana ntango okoma baage moko boye soki ba 50 ans ozala mposa mobali na mingi toasi koso mobali aza te siko esi okobokola bana na bango moko bafemme mystère eza mpe na basi mosusu babala alongola na alliance mpo anini leta amona alliance te donc soki ake na biro alongola alliance mpo ningini azwa aide wana eza malamu te soki obala soki obala te nzambe osunga eya teke soki obala onga femme mystère ngai boye na boye mpona leta bitaka mboka oyo ifo osala kaka boye abomba eza abomination babi oyo ekanga na senga mingi nzambe makasi boke na église balati nini alliance bapamboli me libala wana alliance oyo nyonso olongoli mpona baaide mpona mbongo mpona mbongo tozoteka oteki mariage na yo ko oteki mariage na yo bina longola alliance oyo mpo ntango bakomonanga bakoyede ngai te eza nga abenganga abomination eza lokola osumuki donc okosi otrompe mobali na yo na mobali yango nani mbongo ya leta ozomona osuni mobali no mbanda yango nani leta parce que oboyi leta mono na babaki wana mpo akofuta yo mbongo te donc eza lokola ozokosa mobali na ozotrompe mobali no mpe eza kala teke kosa mobali kaka ozwi mobali mosusu non mpo ozotrompe mobali na yo ozokosi na nini na baleta bamona koza yo moko naza na mobali te me ozwi aliasi olongoli mpo baede yo eza mabe basi wana nyonso babango mabali koya femme mystère bozonga na mabala conseil eza bozonga na mabala libala eza eloko moko eza mpona ngai ezaka pasi te ezaka ndenge bozomela libala na bino tomona bakoko na biso baka bakoko na biso mona mpenza ko aboti 10 enfants na mobali na ye wana omona bafandaka na ndenge nini siko pourquoi biso tokosupporte te pourquoi parce que toza na aide baaide eza ebele na poto ngai namona na afrike makambo ezanga te ke oyo badivorce kutu leta ya afrike kuna kosoki eza divorce bokobeta bato bokolema ti bozongana kaka bokozongana kaka mais awa nde divorce eza permis omateke eza diable sodome gomore mpenza wake sodome gomore yango nazomona donc nord place mpenza omona nord kuna makambo mabe eza ebele yango oyo diable azorene sutu na mabala ndenge bato babala te donc bato ka bazanga badivorce bafemme seule baninini eza malamu te eza masutu so mibali mosusu balingaka yango te mwasi alingi kaka iposani andimi kaka omoni andimi kaka mpona nini mbongo ok ozotrompe mobali na yo olingeli mbanga nini mbanga yango komona nini mbongo aide dozwi alesi no bayatiaki no longoli bakatala kaka mboka oyo nga namona bamosusu babala aliasi boye bazovivre bien bambongo wana eutaka oyebisi mpasi eutaka toyebi te bazoyede yo oyebi loko bazobenga babale bien malaki ozomona mpe mbongo wana toyebi te so basombi nango mapango toyebi te eza na mbongo ngo misolo moko sala na yo na moto nzambe abinga kosala na motoki na yo sala na yo mosala eza kaka pasi mosala fasi eza te osali ozoliobi kende na osala oyo mbongo na ngai nazolia bana na ngai mpe nasali nabokola bango na mbongo na ngai na motoki na ngai eza na bible mais ozoboya yango bisala bino mpasi wana nono eza na bie fo kosala nzambe soki apesi yo makasi ya kosala sa mais soza maladi wana okofanda mais soki oza na makasi mpenza oza na mokanda mama sala eteke o ngai aza femme mystère ngai aza femme mystère yo kana nkombo femme mystère okozala kaka sel tia sel ekomi yo balongaki ngai bo non yo moko oyokaki na nkombo wana te femme sel donc ozalaka yo moko
Merci beaucoup, maman Niki. Merci, maman. Nabi ke tozoyo katozola na maman Pasteur azolo bela biso. Maman Niki. Lelo oyoyo na ute kolobela na émission na auto leka kama ba code ya ba téléphone ba secret ba papa ba secret la maman. Eza pe ba mom so mona ba bien serli na yo lebela likambu ya téléphone ke eza bien te ba maman ndenge balandela ba téléphone ba papa ke eza bien te ko ya ba téléphone à papa mais eza pe ba maman mususu liboso peut-être na débit abando occuper téléphone à papa te ate sonner na moi eza téléphone na ye ata ya bien déplacer sur là aza mobile ya makamune mais street ka ya papa pour la pekara tango yo tikele moi liberté wana a profiter nango akomi msate bi benga na onga yekuta kipande téléphone na ngate benga na onga oyamba na ete papa bazala pe moko pe moi kwa ta profiter ya monike a moi sa tikelinga ya profiter akomi pe wango pe kombo sala ba mama pa komi pe ko serrer bango na kota téléphone so les sonner linga banana bengi texto yem na tini message parce que papa liboso mona banda otikela papa mamoni papa bazo profiter mingi na likambo ya téléphone bango bakomi pe ko serrer mingi pe papa ota téléphone sur sonner il faut y banana bengi na tini message parce que papa va profiter de l'autre pour beki moi c'est nanga qui paraté mais quand papa pe maman bamoni non papa bakomi koko sabso mingi surtout téléphone kingani mutabengi beza kingani te bakomi ko serrer bango yo olobani maman conseil gratuit au moins sur wani mobile na makambo wana ke yo ba téléphone boye kola na note a lemba na ye. Chaque chose a son temps. Yo quand on regarde makambo na chaque jour, un a des ans non lemba. Ko kipe téléphone te. Moi ça yo za gérante. Yo zo gérer makambo zo koka. Makambo susu wana tikela monza. Oyo koka. Tikela monza. Komi sunga mayo moko te. Yo gérer o ezanda yo kipe. O ezanda wana ba ngo eza ba pasta. Ba missionnaire ba pasta. Oyo ba ba ner pamba. Okipete akolemba. Yo kara. Tu te dis yo moi c'est nanga qui parle na été. Ata la benga qui parle te. Yima et le PC. Ta musu moi c'est nanga. Yo so organiser ma be. Ozo mona. Dina qui parle peine nanga ti. Ando qui parle na kala mais qui pete sous pour la ni. Ozo mona. Beta kara. Yo qui peut gérer bana yo. Tika ke na yo bonde la kala de la kapanzambe. De la kapanzambe. O mona alemba na ye. O so de kana ndila suki. Alembi. Pourquoi ça passe à d'autres que wana? Il n'y a pas que l'éternel. Yo sambela. Comment ça va bonne les ok bon te. Jamais. Alors que ne ka pona pasta mo ka kena ye ke yo bonde la kapanzambe. Mona nganzambe pe o pese kimia ko tanango. Mona pe ga madame na yamba no téléphone. Bono yamba. Pe concerne o pesa. Ce qui moi ça na mobile ça na poso ma téléphone na été faut tika no kaka. Eza ba makelele mususu ezira na bandaku pour éviter ko fona ba porte te. Yo la gérante. Gérer ndaku no so ko fona porte yo mo mona moyiba ya okota ayibi yo gérant. Po ni mo fona ki porte. Yo ki pa eza ba passe temps. Mobile nyonso eza te ke 600% mobile 600% na ko ba 70 bazana ba malamu mususu pe 30% mona bazana ba bazana na ba gauche droite. Mais yo tant ozo bonde la pa ya nzambe ozo le pa ya nzambe ako changer na ya ko lemba na ye ako lemba yeso yo ndimi penza ke akeli bela tika ndako na bana ata mo so ata so na kisi pour la maman nzambe pour la rater amen nzambe pour la jamais ate sali 3 ans 4 ans suka tu vois la histoire ta ba maman na biso na kala mona maman na biso papa sa aboti na mona muso libanda o mona bako ba aji moi na ayeli mwana ba mama na ba boma libala te ba fanda kaka ba fanda kaka zo pour mwana mbanda ozo mona eza facile mais nzamba ko futa yo mona pe ba papa na pe mona pe ba lemba na bango ba fanda mona moi sina ngapi moi sina ako pesa témoignage no libana ba camarade non moi sina ngate respect no kota ako lingo lisusu respect ko kota eza ba makambo kuta libala yango mwasi ba bi fa respecter ko respecter ton mona ngaka o respecter no kaka boy no kaka ko respect wana yonsko nzamba tina bango ba aimer po yebi ke mi ba il faut aimer kaka parce que ngo verbe ba biso ka to respecter to sa soumise ata elio soki mwana bando soki nini eza facilité mais so na saint esprit kata na mona ka ba na boya libana nga pona mobile nga pa boti libanda te so ata ko se comporter na malamu na ndako ofandi na yo so ba bien yenda okende atanda koza ya ye
Yem ta ko tiko ndako. Yo kende na yo mais suka ata 4 ans, 5 ans nini. Akozonga ndako na ye, akeli bela te. Yo va prier on okuta on kuna kozonga. Ena kana mwasi nanga. Boni boyeko, avant kuba kuna compressé botami kuna. Ale ba mwasi ba vanga bango. Mwasi neza oza gérante. Ya ndako, ya nyonso. Faut pas gérer place au. Non, faut pas gérer loko yo. Moi loko ndenge mba nanga sali boye. A sali ngo mabe. Ngasko faut na gérer na ndenga boye. Mobali nanga neza amela masanga mingi. Nga faut na gérer likambo po sala makelete. Mobali nanga neza boye, aza mobulu mingi. Nga faut na gérer côté po sala bien. Ozo mona, to on gérer yimo kabi là c'est pas ça aussi. La sécurité. Yimo elekela ye, likambo amono mpana mono grave mais yo tongo gérango akama lobi non c'est pas possible écoutez ya yeye moko akete afadika na ndako non na biso nzamba ko sepela yo ako sepela makasi do acho ko sala wana uvana ndako mbana fe mbunga sali buzo balibanda o sango nzamba ko sepela na yo na ndenge mama mobali nano alobeto lisolo yeba keneza na tibo aussi na bakoko bobo yana na susute. Bon, tu as ça là, non, c'est pas possible. Bah, mingi. Parce que ça aide. Aide, il faut que ça verbe aider. Elle est maratée. Qui plaît qu'il neige. Ozawana. Mais la makama bete o to simba kisi non wana penda maman se conseille quand on a soumis c'était o to simba kisi monika pour to pas faut simba mbongo boy maman ko sa soumis c'était wana boya penza. Mais la makama musu na ko oza gérante. Il faut gérer nyonso. Mon gérant à gérer ata entreprise à gérer. Vous comprenez? Moi tout moi ça liwana pour ayaka ko bambi. J'ai au moment ça gérant tanda. Amen. Ya moi ça pas les cabo. Ozomona neti nani lisolo ya Esther yeba tsheke côté ya moi ça va pas sauver mboka na ye. Ozomona tali kamo yindi boy ayebenga ko sherango babino aboka na 3 jours na ndako na kama 3 jours poto bondela a sheraki likambo wana ozomona likambo eza wana mama il faut yeba ko gérer likambo ko za lokola nani Safira te ayeba ko gérer mobile na yete Safira akosi nzambe akufa ko na gérer mobile na bien te abito kosa ta ba kosi ba nini akufi mama faut oza gérant ya ndako faut ba ko gérer za soumise ça ngolo côté. Et mais c'est le côté. Mais la maman bien bien. Attends, mais quand tu as un coco sur ma balle, on peut supporter ou gérer. Mais il y a qui cité, il y a qui nous occupe. Oh, on va la ah non. On a soumise. Non. On a penza. Ngai quand on appelle on a soumise kaka. Nzamba ko sungata. Oh ba coco so. Oh mon balle na ma téléphone na yete. Oh mon balle na ngaza. On a soumise. Occuper notre dépôt. Yo ça gérante. On doit gérer, il faut pas gérer. Qui peut se l'hôtel, qui peut nous battre, qui peut nous donner, ça nos propres. Là, il a mon banane, moi, là, il a mon rouge et lèvres, moi, là-bas. Et ça avait bien un dabo là, moi, mon bail pas ça. Oh, Bima qui n'est même pas gâté. Ça, c'est un dabo. Au moins, allez, équiper. Amen. Amen, maman. Attends, Bima, t'es maniqué à la vie. Oh, bon, on a ça, Bima qui a ouvert la oh. Yo bibeki yana na bibela ati na samu tena mtu oya kosi ta le vérité po nena molela nini teka bibeki en tout cas mzamaza lokum tembi mama niki bo moni ambiance na ba plateau la biso le za mama donc ambiance eza pe na ndenga ba mama kwa mama niki lelo pe ba papa mingi ba ko profiter parce que maman ça va bien po mama qui parate po mama lo barana ete ye pas profiter na bika wana okena ngapi ye ko lo barana ete ye ko ta ki parana ete ba papa mingi pe ba komi bongo yo zo lingo sa ka soumission de bibete biso ko lingo za mwasi mo malamu na libala no yo zo linaka ata problème boy na mikitsa kaka na bomaka moto na lekisa kaka po ka to sa même est-ce que ba papa musu ko ba promis vraiment ko porter lo kala bia yana okena ngapi ye ko tunaza na lo bagelo kote ye ko tata la sali boya wana zo ba ko me
donc yo zo sala on a ndenge ki anaza mwasi pona tia kimia na foyer na ngane bibi ke femme sage bâtit sa maison na bomaka moto na lexaka likambo na kipete na kangaka misu me mobali pa komo profiter ka wana zoba wana kutu okay wapi aloba nini na mibalo lelo ko komo mona basi ngo parce que mwasi alinga za la soumise po mwasi alingi na afana libala boyine kuzoba ke na boma libala na bota na mibali no ata mabe malamu na fana esika fandi malgré ba problème mibali so ko profiter lelo ko na osaka na basi komo na basi bazoba azali loko pamba o loba mibali ya bongo nini mama yuki bon na loba mibali ya bongo penza awa bible na biso na Ephésiens na chapitre 6 verset 29 bible dit car jamais personne n'a haï sa propre chair mais il la nourrit, prend soin comme Christ le fait pour l'église. Ah, il m'a tout mon côté, hein, à bébé ça corps naïe. À prendre chaque fois soin. Vous comprenez? Allez sango, à sango soin. Et on développe, n'est Christ a soin de biso chaque fois. Vous comprenez? Yo n'engagez pas mon bal. Moi c'est na yo. Vous autres soin na yété. Corps na, moi ni corps à mon bal et ça moi si. Vous comprenez? Parce que moi ça vous dit dans mon coin. Yo nous fait souffrir. Ozo prendre soin dans Bible comme ozo prendre soin dans côté hein ozo lier sans côté ozo prendre soin dans côté bien aimé papa et ça comme ça ça la passe na yo moko ozo ngela yo moko moi si avant dit ozo mone yum donc moi si on ko la yum moko moi si ozo souffrir moi ça zo lela maman papa you pose na bande ko ya basi tozobota pe bana basi you pose bota bana basi on ça ma bête parce que moi ça sur autant la sembo na mi sanzana eza malamu te moi si nanda moi si no moko penza hein papa moi si no moko penza bozana ndako penza oya zo sepelisa yo comme c'est le pamba on les envoûtements ou bien c'est normal sur les envoûtements donc le nzambe mais sur les enco papa bien aimé bon na motema tika eskana nzambe eza likolo na yo ozo konyokola nzoto na yo moko sans le savoir donc mopanzi na mokua ote na mopanzi na yo ozo fa souffrir yango oza soin ya nzoto ya Christ te parce que nzoto ya Bible na biso boyebi te quand nous azali quand la Saint-Esprit yo do nyokola corps à mwasi na yo ozo nyokola morale na ye aza tranquillité aza bien na bana tala ba papa occuper moi nako oloba na poto awa bandesi bazaka te arrête non oui eza facilité papa yo bimi na oké na yo moi si kuna lamba moi si kuna sala boye moi si sala boye après susu mama mon susu mama yaka isu na butu ozo mona pasi wana yo fandi na ozo nyokola moi si na yo penza il faut bolinga basi na bino soki mwasi na yo moni gaza soumise pas na yo mwasi na zakane bien fana na mwasi na yo vanda na yo na mwasi na yo ke oke na koluka ba nkonyoko la morale mwasi kotsala mwasi mal à l'aise eza facilité papa faut luka kimia so mo so vali na yo masi so bala ndenge moko oluka wa soka ambamie mais bien azana ete oui amie non mwasi mobali nyonso so alingi mwasi na ye ezali ke mwasi na nga nalingaka olata boye nga nalingaka ozala boye nga nalingaka ozala mobali tabokisaka mwasi mpe mwasi otabokisaka mobali ozomona eza te ke yo oza na mwasi na ndako okeluka libanda non wana eza malamu te mais so mwasi asali bonsufi ekokufa parce que ye nomona baloba ke nduma mobali non mais batiraka mwasi mais mibali fo bayebaki na yo na mwasi baka motema moko oyo olingi basala te kosala ngo motu te mama niki kosala ngo mama mibali wakomonake no biso toza mibali tout est permis parce que biso toza mibali mais mwasi nde te na moment ke mwasi mpe aza motema lokola yo so yo olingi basala yango te pourquoi ozosala mwasi no mosusu ezalaka namonaka mosusu ape entourage mosusu ekozala entourage musu pesa entourage te musu pesa entourage amona baninga na ye baninga na musu komona pe entourage ya mobali na eza mabe ozomona basala conseil malamu te mona ye akena otika kaka moninga na epa makambo
ye pe suka beka makama na lokele beka na ni Moi camarade na mo moni singale kenda kawana ozomona pena na singa kenda ya wana jamais nzambe akabosha ba mibali baza ba gérant po ko simba te tala chaka gérant mbali na compagnie ekwe po ko kaba mbongo akokaba moi c'est azana moi moi ikawata mo kenju amona ke atopesi moi si mbongo abiloko ko ni ceci la te Juga on va jouer à ça dans bon mais moi ça ni moi où tu vois qu'est-ce qu'on peut ça ngaka kati non moi ça pas ndeka roger dans mi bali chose à moi c'est ko linga malade pesale moi sinon pena ole pas malade ya malade pena moi sinon pena muta vani na ndako azolambela yo tiki pe bana bana si bo fele non nikoloka ya papa kaka basi nyos bazaka nde moko pe entourage ami moi mon bali non ça entourage moko ma be ba tu ngani mbaba ba entourage ma bete est-ce que maman kilimsanga pour okato malo so ile lo moi si amoni ke mobala za na ba camarade bazo ko apporter lo ka bien te pona est-ce que faut peksa mobali na ye to fa pia conseil mais pona ngana on peut ça faut continuer na kabole nga pena so ki nga na ndenge na ngai na pesa conseil so ki pena na ko kabola bino na ko kabula bino na ndenge malamu mais na ndenge ko stratégie moko como kabwana kala mabona na se wana nzambe bakabwana ko pia bakabwana pula ngaba soyo comprendre parce que nini bakabwani na bakabwana prière na ko defendre nzambe kana mu na ko tanga na prière ngana na nzambe tamba na ngaza kani awa toka muninga na benye kama makambe ko na ndako nzambe kabola ba nzambe kabola aloka prière na ngana kabola parce que na se mwana watambola tout droit mbana ngalo tenga mafo nzamba sunga ngai na motika ata sunga nga nezana mobali pena ko zonga na nzela akopa ko kabana ko banga te ba ko kabana ba ba ka kabana pema musupeza azali na ba kamana ya mabete ya malamu ezaka ndenge na ye mais ça mabeza soni mobali pesa ezaka pe soni awa ke ba moi soni Valérie si la rappelle. Oui. Valérie si ok pas moi na oyo ok. Valérie non ato la ti to veste. Non ye ba zaka boye. Zaka boye. Pena zaka boye. Valérie ne peut so kita. Valérie no kita. Mobali pe foza na mo dignité mo boye c'est ça Valérie. Non, mobali pe ensemble rappelle ba moment pe ka basa on va tomber ye ko tu. Alemba, o moni ke. Bayebi yo ozomona bomba mo dignité no mobali bomba mo fierté na yo moi corps na yo ezala respecter quoi ba to mona ngote moi mo super ko sa kwa lingo ka pasaka na yo moi si moi ka ni mobali pasaka no kaka pasaka na ba mobali na mona ke fona kitisa ye basi mo so ba teka molingo ye il s'en fout ye pa na ye et le belo mo ko tani kaka asa na mobali pasaka na ye kaka mona aliki muna kwa minga sambusi bomona ni yeba moni ni bomona ni ta mona wana valeur nini ekiti mama il faut on a moi dignité moi valeur ti ba mona pe moi si ne peut passer moi valeur pe ki ba mona moni ekiti saka on va me souba respecter ba no kima yo ba oh so na mo moi na ba souba te ale pe mena bisote moni bani suba la respecta ba mani na mobali wana ala ni parce que attends la bien que nous respecter moni on a fait kima yo ba maka oyo a général biso na millier ozomona eza bon mama lina merci maman Niki ya Philippe pour les États-Unis ya na biso na wamina merveille ba motebele maman Niki lelo oyo na mabala batu ninga babisa lina yo sala ke mission ki za masumu batu bazofanda ensemble babala na te maman ba lobi na ngai siko to sala nini loko yo za maman on a profité pe na tout notre question babi to sala nini ba maman parce que mutu abala ka ninga na libala ezaka mobile moi si abala ka mobile mutabala ka moi si to za ba maman tozo sambela to na ke mission to ko fana na mobile ko sala na pasteur Rocher papa wa motebele merci beaucoup na soutien dans l'émission oyo
ozofanda mobali mais yo te tolobaki ebalaka fo ye talobaki no naofanda na mwana bato na mwasi ifo na honore napesa mbongo nde eza sikoyo bango batuninga baboma mabala parce mibali bali kobala bango te ube basala nini yango wana wena misi oza mama te solonga tata sapose mwana ne eza wana mpona bao deja bamikoti na ndaka mabala eza mpe mingi mpe mobali mpe aza na mposa kobala mwasi omoni likama libala eza eloko moko eza spirituel eza eloko moko eza spirituel omoni ata Adam na Eve na jardin d'Eden nzambe azalaka parrain na bango ozomona mwasi mpe ndenge azalaka omoni mobali afutaka mpe prix mpoza mwasi afutaka kote mpoza mwasi afutaka nini mkuwa mpoza mwasi ozo comprendre apeyaki prix apeyaki prix mpo azwa mwasi Eve senga na yazwa nini ala pongi babimisa eza deja prix soki mwasi eja mikote na ndaka libala soki baza makanisi wana te ya kobalana atuka mpenza toza na so na poto tapu na fiki mosusu baosouffrir mais bazobalana c'est ça maman soki baza ahonore mwasi na ye abala ye mwasi wana mpe aza bapara na ye babote bakolisa ye batangisa ye baklasse moma mosusu mpe ezaka bakomba eza bakomba moko boye eyaka na foyer quoi omona famille ya musu mama na papa balobana bango te mais famille tata mwasi na mama déjà balia mbongo bombela biso ozo comprendre bombela biso mbongo neni mwana bango azaso pe na poto soki na bandundu avana na mobala bota bana soki ndenge nini soki mama na papa le bayebi na bayebi bombela biso na libala kuna biso tolie loko te nyonso eza banini ba réclamation te ko bloquer pe mususu mwasi obota te tobotaka moko mabote ya parce que famille kuna pezoloba na mususu bazobotana oboti na yo mais il faut que protéger il faut moni so babali moi c'est pour protéger bana ko protéger moni Jésus Christ tant kufa ki pona biso avec ça qui a payé un grand prix le sang pour tous en souffrir yo papa il faut payer mo bana moi c'est pour bana wana ba la protéger pour bana wana so emina bete ba la protéger te et oui baza protéger te bana wana babala mama babala bango te babala yete bana wana baza protéger te soki pena mobali penda ozana mwasi bato na ndako mwana bato penza bala ye sois conscience pena ezaka nango aussi moi mine bombi na 500 bombi on peut se partir musu emaka mpe blocage ko atteindre bino parce que besoin de couverture te bon ata bobondelaka te kozwa bino parce que bobalana te eza na cause parce que il faut kobala faut kopaye prix Adam avant azwa Eve apeyaki prix na ezalaki nini mokuwa mpo azwa mwasi eza biblique il faut kobala mwasi mpo bana bazala protégé po mpenza basepela bapara ya mwana wana baza na esengo mwana bango abali mpe famille basala nini basepela so obala mwana bato te il faut kobala ye mpenza il faut kobala ye mosusu eza mpe mosusu mpe eza baréclamation omona mpe libala mpe eyamo bafrenaka yango mobali mpasa na mposa bala mwasi omona kaka boye na famille ya libala ezaka te ezoreklame mona mobali mpe kilo boti il faut prier pe oza nzambe liboso parce que libala ya teke libala kaka mwasi non makambo ça faut prière so na projet bala mwasi no penza obike nzambe année 2018 fana bala mwasi na nga banda koseta ba prière lelo kotata ba retraite nzambe bongo to bongisa eza mbongo ya ba problème te eza na mbongo oyo ya libala ebota te ko li problème ya non eza mbongo libala sunga biso nzambe sunga biso to bala na payer mbongo la famille mwasi bona boye nzambe osunga okobala mwasi mais ba oyo baza na posa bamususu baza boye aza makoke eza nge te aza na posa bala mwasi makoke eza te adefata mbongo kotata nyongo oubie famille mpe esungaka famille bacotisation ezalaka bacotisation ezali bacotisation cotisation ezalaka nango obali mwasi
obali mwasi pe ozwi mbongo pesi ezala nango mpe na poto awa okoza mpe mwasi mobali pasali dépense na mosusu basenge 6 000 abali mwasi na ye mais ntango mosusu mariage na sale mwasi bakosunga mobali na ye ozomona mwasi asombi na ye babiloko mpo na feti eyateke yo mwasi ye bapesa mobali mbongo abale non wana oza gérante te folinga mobali abala yo ngo yede nde mariage neleka kitoko okoyede me yo zwa mbongo poche no bakisa non babila mec non c'est la mec qui domine mobali aza chef il faut là c'est autorité de chef wana wana chef faut aza autorité wana ya kopesa mbongo ya bala mwasi eza bongo faut kobalana il faut kobalana mais eza la chose moins spirituelle mamso mpe eza bainformation ya famille ke bino bobalaka te botobota kaka botaka mais faut kolonga balien wana kolongola yango kobondela mpona yango nzambe epesa mobali na ngai makasi pesa eposa bala ngai pesa biso makoki eza prière teke bala bana kaka bongo simple non eza likambo moko eza si ote pa nzambe mais eza faut komema ngo na prière donc mosusu mpe tokopesa conseil boye mais sans nzambe bakokoka te bakobalana te bakota baprière nzambe asunga bango babalana mpo mobali aza na volonté babala mwasi mbongo emona mpo ana poto mbongo ezangi nango te mbongo ezangi nango te mobali mpe toza wana linga mpe honore mwasi na yo famille ya mwasi mpe opesa nalobaka liba ezaka te mpo na bana mpo bana wana oyo bino bobota un jour babala bakotika bino mibale bakoko bango bakenda ngo sa vie na bango bakisa vie na bango bino bokotikala mobali il faut honorer mwasi na yo honorer ye na famille elie mbongo boye pete na église boye na église mpe na mairie basala na bapamboli esi nango bamosusu bazala ono na mairie mpona na mairie ya awa ezalaka limo bapapier il faut bozala na ndaku il faut bozala boyeboye mpo bapapier il faut kosepa mokana nzambe ofuti dot mpenza odote mwana bato bible eza odote epesaka mpe banzela nyonso efongwami bitume mwa mpe blocage boyaka eza mosusu famille bato ezoreklame nini mwana so bandakenda kuna libala bo ezaka te ndenge nini bazobaloba wana ekoswa parce que cause eza ebala eza te eloko eza te ya mwana faut atteindre bino mais nzambe asunga mpenza apesa makasi apesa misolo apesa volonté fona nu volonté yo moko nanu vie de prière ezala mpo bobalana na bino oyo baza na ndako libala nanu soki mobali wana aza na volonté so olingi mobali na yo olingaka mobali na yo ye mpe alingaka yo eyateke po deja boboti mpona basi oyo deja babota deja baza na ndako mabala bavandaka ndako mabala na bango nzambe asunga bango mpo babalana baluka mpena mbongo babalana mobali aluka mbongo abala mwasi na ye mwasi eza très important jamais bokopanda libala aka mpo deja boboti bana eza deja botaka kosala foyer nzambe asunga bino apesa bino bacapacité mpo boluka bobalana bon tokoma na biso na suka mama niki lelo oyo bapapa bino bokolanda biso bamama baza basi na bino bozo devoir bango vraiment bavaleur ebele eza facilité nde mama niki abai kozala gérante na ndako eza facilité yo kobima notongo oyeno mpo kokoti olali me mama falandela nyonso kuta mosala fatigué mais fois simba boye fois sala boye eza facilité papa okolanda biso konéglige mwasi na o eya mabe soki mama azolela liboso ya nzambe ayokaka nzambe ayokaki mwasi alinga libofanda ndenge libala esengeli me yo ozozwa ye mutu yebaki nzambe aomona yo lelo ope mibali mingi babandaki te kose trompe ke basi bana bango ebele na poto ata atiki na ozwa mosusu me lelo akabona na mwasi vi na ye mpe beba bokanisaka te bapapa ke vika ya basi bebaka na poto mpe bavia mibali mosusu mpe ezobeba ke okaboni mpe na mwasi oke mpe pa mwasi mosusu me makambo mpe ezosimba te mpe babengani yo mpo oyo wana atanga azolela place yo okei eza nango mpe bénédiction te ntango yo tiki mosusu azolela nzambe lobanga na sala mobala na mabe kuna mpe yo okende lipambolo ezala te omona mpe okomprendre te mpe bacomplication libala yango mpe kuna mpe ekufi nango mpo soki mwasi oyo aza libanda olinga asala bamakambo koleka mwasi ya ndako mpo alakisi oke ye aleki mwasi na ndako me ntango ekoma siko otiki mpenza ya ndako bokomi na ye na libanda papa babiloko bandeke kolakisi wana ntango bokomi owumela komi odimine ti omona mpe esili nango akomi ne mpe ka normal mpe ka na mwasi noka ya ndako
Donc ça sert à rien au tika oyo po landa wana papa la ngai. Lelo eza mibale bele. Moi sunsu nzamba tia na peme na vino poza la bénédiction po na yo. Tant yo perdre yeba ki perdre pe bénédiction a vina yo. Oko ko mape oke pa moi sunsu o comprendre te. O sala boezo simate, o sala boezo simate parce que nzambe aoyebela ona mwasi wana te. Ebele que non, ngala tiaka Karine peme na papa David, ngande na sobe na tiaka maman Julia peme na papa Herman. Tant yo zo tiki mwasi na yo, pour que na mwasi mususu o koma kuna o sala boezo simate parce que nzambe ayebeli yo place wana te. Vraiment ba papa bolinga basi na bino mabe ezali biso ba mama mabe ezali côté ba papa mabe ezame ça m'a sala so grâce to e bana ko bongisa poto fana kana kimia mani ki nini ya lo basuka o okolo bana poko lelo afatu ka bona on peut en conclure ezali que to tsango na mito na biso ke mobile aza chef biso basi tozali ba gérante to ba gérer ba foyer na biso avec l'aide du Saint-Esprit. Amen. Saint-Esprit restaurera parce que ma casse parce que ça facilité quand on a deux éducations différentes on a place encore les alaka va complication mais ce tout tu nzambe liboso avec Dieu nous ferons des exploits. Amen. Wana tika nzamba pambola bino ba oyo so kotala ngo nzambe na pambola bino eza kaka pona tosunga biso nyonso mutu ala spécial azate oui mutu aleki munenga azate nzambe kama aleki biso na nyonso. Amen. Tout ça va donner des bosons dans ma nièce pour ça là pour être nzambe ya dali nzambe ya ta mais ya circonstance wa to pesi ba kinyo so mbote kimia ya kolo yesu masia eza na bafoye na bino. Amen. Amen. Mama Niki nzamba pambolo na dike ndingo yeko oya lisusu po ya kolobela bana nzambe ezanga kate na oya lisusu nzamba sunga peso makasi kaka a espérer biso parce que eza na makasi na biso te eza na makasi ya nzambe. Amen. Parce que Bible yemoko elobi poussé par le Saint-Esprit les hommes ont parlé de la part de Dieu auto bezaka pona part ya nzambe elobi te ke opona musongolo paka non elobi corps du Christ nyonso elobi corps du Christ biso nyonso bana nzambe to sololi na tina oyo ya mabota na biso ke mwasi aza gérante mobali aza chef yango wana ezali thème na biso ya lelo wana butu malamu nzambe abatela bino tomonani lobi dimanche na église na 15h tina 17h30 vendredi boye prière à combat pour na kobondela pour na bafaye na bino pour na ba problème na bino nzambe azosala mama minene wana poko elamu tongo elamu partout bozwami na pesi passer Simon Mbote sika vani na mama Sylvie nzamba pambola bino na pesi bota nyonso corps du Christ nyonso mbote tika te nzambe a sunga biso to monani. Merci beaucoup, merci. Et grand merci na tata Mireille, na papa Ange, merci vraiment tata. Samazon so ya mingi na ndenge depuis ki na ndako na kozwa ba image na za besoin ya no na za la besoin ba soutien bato. Ça boy, nous t'en filmons ça été tata Mireille za kana tata zo image. Donc na za vraiment la besoin ba soutien na bino, ba mbote belé à toi, ma sœur à moi Olga Mido na Paris, Nikleti Mwanda na zo mona ndio zo soutenir ngai. Bambote belé na bana papa les petits na Laval Francis Guidouche na papa bienvenue batu nyonso ba yebika na Laval bambote l'église na place na sambe na bambote na batu nyonso bazolinga nga bazo soutenir bazo ko encourager en tout cas bambote belé à toi ainsi que moi Bilou moi c'est Pembe na Palicien bambote belé Mami Laure na papa Papi bambote belé Serge Germaine na l'église na biso bambote belé na batu nyonso ba kombo ya mo vidéo vous allez belé vous partager ta vidéo s'il vous plaît na Facebook na WhatsApp ba Viber vous publier ba vidéo Serge Gisèle mère double na père double bambote na bino batu nyonso ba émission nzambe ya lola amona bino apambola. Merci beaucoup.